bouger te koningana te balobi tango koti awa otikali mbala moko. Bandal. Tous les quartiers confondus. Bisengo, Adoula, Lingwala, Lubudi, Sinkin, Kasavubu, Bango tout bazelara, Libérateur, Yabajen, c'est Ikombola. Masua Ikombola, pona nini. Yango moninde tindeko na biso West Abadjango. Tozana wana za frère na ngai ya yaya na ngai. Obeti na musique sali succès na monde ya showbiz o bazolinga bakende kuna balobaka basala musique ya showbiz. Premièrement d'abord tozana na 6-9 o ezakamba ngaza 9-3. 6 c'est ça 666 mais na Congo Conscient TV. Vous s'abonnez massivement balobi awa information tout ça. Politique, théâtre, musique en général tout ça avec lui-même les boss. Bojo Kongolo 001 balobi 001 Bojo Kongolo balobi non y a pas toi y'a que toi hein Congo Conscient TV ya monde chaîne ya malonga to ningana te to zala kaka wati misoga holo korpo tatikema holo korpo tatikema holo korpo tatikema takema holo korpo tatikema holo korpo tatikema holo korpo tatikema takema Mbote bandeko balandi ya solo tozali vraiment na esengo makasi o mitema ya koyeba ete bozali penza ebele na sima bitando na bino na tina kolanda bongo chaîne na bino bomesana na kolanda tango nyonso Congo Conscient TV. Congo Conscient TV mais kaka tokolobaka tango nyonso etelemi penza na tina ko conscientiser na tina kolobela bongo actualité pona mbala moko lisusu tokutani bongo na émission na bino tolobelango oyaka na tina kolobela nyonso esengeli tolobela ba news ba actualité o esengeli boyeba ya solo tokola lisusu na kati ya plateau na biso na tina ya kolobela ya solo oliboso elobeli ezali bongo ndeko wa bino ya tango nyonso kuti mayala kaka na kati ya Congo Conscient TV na tina ya ko conscientiser ya solo pona lelo tokutani lisusu na moko ndeko artiste rappeur anti-impérialisme donc na yende tokosola bongo mai oyo etali mindule neteni oyo ya rap kasi ba rap oyo ezali na lolenge ya kolamusa makanisi ndenge kaka elobami na Congo Conscient TV ba rap oyo eza conscient musique oyo ezolamusa vraiment makanisi ya bato pamba te totali na mokili mobimba na molongo mobimba loposo ezonyokoma lokola koleka loposo moyindo ezali tetala tina ena manaka mabiso matelemaki penza na tina ya kokonscientiser ya solo tokozanga te kozongisa matondo atope ba merci na bino oyo bozo soutenir biso de près ou de loin na moni bongo na Canada na Québec Bojo Kongolo yenga masolo ya kati masolo 001 pourquoi pas président yenga coup du tour du monde na Grèce pour unité Fanjo du peuple yenga basé belé na moni tendresse yenga Fallon yenga Varden yenga na bosanité papa Jean-Pierre yenga pourquoi pas maman Niclaire Munga pour unité ya yimu kuita ya solo pona ko monopoliser parole te pona ko zwa penza bangonga mingi te na kokende vraiment na tina koyamba invité na nga mokolo lelo na tina koloba mbote artiste mbote Nikuti Mayala mbote Mobino andi balandi pe ba tala oza mbote na bande ko balandi oza biso oza bino mwana na komba koko ikombola etumba 9-3 village Pombakalunga Alcatraz moko mokobi msala ya mindule oyo ete moko na biso azonga mokili ya molimo na kombo ya koko miti kitoko solo bongo ete atikela biso makambo solo bongo tomema bilenge na biso na bonne mpe na nouvelle ordre mondial. Voilà ndeko masuwa ikombola etumba toyambi bino na kati ya plateau na biso bien que total ici na bandeko bazolanda biso ke boza artiste rappeur tolingi ko toyeba obetaka wapi boza na groupe na bino moko to pe boza na lisanga moko bandeko balandi oyo bazolanda biso baza de partout dans le monde bayebi bino penza te bo talisa penza oyo bino bozali pe lolenge nini ya musique oyo bino bozobeta maloba na mboka. Merci mingi ndeko Kuti Mayala na opesa biso maloba
solo bongo toza bongo ba musicien oyo ete toza na département ya musique oyo tobengi rap. Rap qui signifie la révolution Africa populaire. Esika ete ba noir ete ko umela na bango na boumbu esengaka ete baya na révolution oyo kozala ete na population o population yango ezala ete ekozala kaka ba africain wana eza lokola biso nyonso mpe surtout bilenge nde yango biso tozalaka na groupe oyo tobengaka na kombo ya 9-3 village Pembakalunga Alcatraz mpe bongo na bandeko na biso nyonso tozala na bango ete na engomba ya Sinkin na mabele oyo ete tofandi esika ya Bandalunga na quartier Sinkin tokolaboraka na bandeko par rapport ya kokonscientiser bilenge nde bongo groupe na biso toza na rap toza na village Pembakalunga 9-3. Voilà. Bandeko balandi bosili bongo kososola ete tozali bongo liboso ya ndeko Masuwa ikombola moko moyembi na kati ya village Pembakalunga 9-3. Tolingi toyeba sikoyo village Pembakalunga 9-3 na niveau nango na minute oyo bozaleli parcours nango to lisolo nango eza penza ndenge nini bandeko balandi soki bakoki. Bon lisolo na biso ndeko Futi Maela eza très bien. Eza très bien pour nanano. D'abord je félicite bien Nzambe apesi biso bomoi tozala yango ezolakisaka tozali. Est-ce que na kati ya village wana ozana mwa ibonga moko to poste moko boye na kati ya na episode bengo groupe d'orchestre na bino village ndenge lobi Pembakalunga 9-3 ozana mwa na koloba poste moko boye to occupation moko boye na kati ya village wana bien kozo continuer na question ni. Ouais, naza na poste naza na fonction na groupe na biso. Koza orchestre nini naza na fonction ya DA eza directeur artistique. Naza pe lisusu au niveau naza autorité morale pour la musique ya révolution Afrique. Avec autorité morale wana autorité morale nationale. Donc yonde pena oza lokola papa na bango nyonso kuna. Ouais, ngande mutu naza icône na bango po tozonga na ba ressources ya ba prophétie. Prophétie ya auto vénéraka na musique obiso to sala rap makuku monde de style ya sika. Nouveau style ya ba jeune rap makuku. Eza na moko na biso oyo atika ete pouvoir wana kati na ngai nde yango monike bandeko oyo bazalaki na mitema ya malamu to ba bonne foi nde ba reconnaître ki ete aza autorité morale nde bongo babenganga autorité morale. Moko na bino oyo akufaki tozala moya toza na TV toani tando bandeko musu ba musika balanda biso obi moko na bino akufaki atikelaki na ebite place wana ndeka ko expliquer biso moko ngo nani moko na atikelaki na kombo ya koko miti bandeko balandi bandali mobimba ebi yango ete alobaki ete ikombola etumba soda makasi bunda nde yango wana ti lelo tozaka na kati ya etumba. Voilà siko tokoba na motuna na biso betela biso parcours to pe lisolo ya village Pembakalunga 9-3. Bon village Pembakalunga esalemaka esalemaka na bandeko na biso oyo tozala na bango na religion africaine. Voilà bandeko Luvata bandeko Kamanga bandeko Koinzale. Voilà oyo ete lisanga eyebika tosala mpe tobeta mpe bafestival oyo ezalaka ya lisanga bale 9 mars je crois ba 2017 2018 je crois tobeta na tenda Kongolo tozalaka ensemble biso nyonso tozalaka lobina banani otangi bakobina ndenge bobandaki ndenge oyo noyo wana ezalaki noyo ezalaka bien bale vénérable bakaka zindoki bakonzale boyele tozalaki ebele banetuti bakoko bazalaki mwa ebele bakaps kapangala tozalaki mwa ebele bandeko ya balemba bandeko ya badelfo bino wana pena nde bosalaki nde basali tosalaki leo wana ya kosala mwa racine wana par rapport ya nouvel ordre mondial oyo toninga to établir yango na mabele ya Bandalungwa po balobi Bandalungwa eza na mabele moko boye eza terre sacrée mais tellement na kisacré nango mundele ayako kobebisa yango nde ezalaki pamba te bamilimo lokola bamiti kitoko babimela wana babiso baikombola etumba bakoinzale banekalunga babimela wana donc tozalaki tellement ebele
ne tofanisaki tosalaki bamakanisi wana te tosala mwa musique africain. Musique africaine oyo eza ba ressources ya bato pa chapeau. Wana dia bulimbisi wana eza na bandeni wana poto za na ba précision. Tosala bola na biso de village ka Pemba Kalunga. Eza succédeur ya Alcatraz. Alcatraz esalami na 2012. Voilà. Tango toyo kota na nouvelle ordre mondial oyo sengete ba jeune tokoma conscient tozi faire vous voir ba kokolodi ba kaka zindoki ba kokoboka ba nelusala nde sali biso to sala pe kana biso moko boye ya ba jeune oyo toza influer na mabele na biso ya bandal. Voilà. Na kolata kazaka ya kozonga conscient na vuto religion vuvambu nde sali biso to sala village Pemba Kalunga 9-3 oyo tobengi libona misato. Voilà. Nde yango tokobosa na ba succès tokozala ba grand te faut tozala ba reconnaissant yango monique tant tosali eloko wana ba 2012 tokomi kosala continuité oyo sala mato oyo tolobi Alcatraz c'est du blanc eza trop de kimundele mais eza na bakor oyo ezo anime yango eza bamindele te donc faut tosala yango tobalanisa yango na village Pemba Kalunga tobalanisa yango na village Pemba Kalunga nde yango tosalaki village Alcatraz village Pemba Kalunga 9-3. Voilà, l'évolution parcours du lelo. Est-ce que baibi balobi bino obisa mingi terme moko ya rap makuku. Ouais, rap makuku tonya to yebele kuna bandeko balani. Rap makuku ezani. Rap makuku eza mode de style. Mode de style ozalaka na bato bazana ba mutu na mutana style na ende style trap, style nini ya relaxa ba folie ya ba bilamba biso tobité. Fini ça, il faut te dire makamwana. Tu es la nouvelle ordre mondiale. Oh, ils ont l'acceptation était jeune. Lobby à Moka. Les Arabes pas bilingues. Néanmoins, un rappeur a dans révolutionnaire Africa populaire. Tant Moka ils allaient na kubeba. Né utilité rappeur. Il y a repéré ça batunini. Pour cause à la messager. Pour un rappeur à sa messager. Message nino yenango. Et ça message à ba valeur pour libérer batuna libulu. Pour Moka ils allaient libulu. Nebiso village Pemba Kalunga toya tant que ba villageois esprit village esprit Alcatraz yango ne monika toyo tiela bilenge na biso par rapport ya mabela bandal oyo epanza na sango ya mabe meza mabela ya bafali pour par aigle mabele oyo eya na ba valeur tant que biso pe tozawana et tant que ikombola etumba couronné par miti kitoko pe fumukusu kia mzala panda fona pesa ba valeur. Il faut pas ba valeur ya ngo monika mo de sili wana to yakina ngo rap makuku eza non rap ya bofinga na koloba vérité qui dit vérité c'est la révolution pour un révolutionnaire faut allo ba vérité bo sembo o ezali. Voilà déjà je pense que batota la bisonné na lo bakaka basé de partout dans le monde to lo ba plus moins mini juste moi le roman boyé ko bato batota la biso pas c'est na banda ko na éviter au proposer ba monini na proposer bino te mais na opesa bino loko eza na marché na minito nango pe bientôt ezobima eloko asika titre nango nini titre nango eza opération tout neuf voilà opération tout neuf opesa biso yango nyonso wana vraiment to pe oyo ezali mpona kosala plaisir na yo Idriss Basunga Indiana na France ozolanda ngai na minito pourquoi pas Grâce Kabi la patronne pourquoi pas Chris Kadimaya Mirna Baboté na ki bola na Canada wana et ça là toujours kitoko makasi pour votre plaisir suivez. Batula mpaka ba mona PLV Bachatembe ba mona Marshal Taille gagnant version France 9-3 sans péché Milombo Opération 9 Pourquoi m'a tout neuf Neleko ya roi soleil. Donc pas de complexe. C'est que pas de complexe. Donc pas de complexe. Opération 9 Pourquoi m'a tout neuf Neleko ya roi soleil. Donc pas de complexe. C'est que pas de complexe. Si donc, pas de complexe. Mon année samboka
yoka toli soko boko yoko comme poli biso simunoko ese lobby maikata kopo ese koi kongwe baby pona basambeli yango biso nzoto tozakami bobeta likofite na songa mbeli tango kolongola pwe makile tangi bamboka te tosangana kimoyengali tolakisa na kongo ke bomoko ezai toboyi na biso makamba boka bwani kobunda tongo poka pona kowela bokonzi yango tezetinda toyelaki kasa tinde lobi bosangani tokoma biso pasona te a promise yango kwa tulendo pungwa lingi jia batela nde nzoto na musuni kolisa mtu na likanisi tosaka molili pe na moyi po umela seko na mokili eloko te ebangisaka nga po esi nasimbami na nguya milimo bapesanga namonaka mabe ntango nyonso eza koya bativangana Opération Neuf pokoma tout neuf neleko ya roi soleil donc pas de complexe c'est que pas de complexe pas de complexe pas de complexe donc pas de complexe. Voilà, bravo. On a vu qu'il n'a pas parlé de Betty Maboko pour les amis vraiment Kitoko Makasi. Déjà, Opération Neuf. Opération Neuf, le mot de bien haut. Ouais, on est en train de par rapport à éclaircir qui signifie neuf. Oui, on a 4 village. To libanda village. Na beto ba na kati ya village. Olingo lo bani na nzembo. Na linga na loba pona mutu akoma tout neuf. Na pour mutu akoma neuf na opération tout neuf. Faut ça d'abord n'a pas de complexe. Pour ne le roi soleil, ne le roi nguya. Molimo nguya o kama mboka na ba musicien, ba rappeur o ba oya na ba message, ba messager, il faut pas ça ba nguya. Voilà. Donc yango monique na ile bango si l'opération neuf. Les afro house, les musique moi vous afro house. Il y a rap makuku. Les style moi boye koya. Donc il y a qu'à par ça. Pour éclaircir batou qui signifie neuf. Parce que binombo bandiango to ibeta déjà. Ngamu tuna bandiango na kati ya village. Ngamu na bandiango na kati ya village. Pour la musique bambokatier. Voilà. La musique bambokatier. Donc le inspiré par bambokatier, on peut s'en pas bambokatier. Voilà. Ce que tu dis, est-ce que musique au bêta, la révolution, musique au bêta, et roloba makambo, la musabato makanis. Est-ce que vous avez tant de choses à vous banniquer vraiment? Il y a roloba au bolobaka, il y a roté au botéaka, de peur que vous souka mabeto, obima bete, na éviter. Est-ce que vous avez un makanis ou un musicien, na rappeur, musicien rappeur, na rosa na bubangite. Nautika style. Est-ce que mutu atika eloko na mokilo za bobangi ni? Po ebika mutu tu akufaka. Voilà. Ngana lo ba vérité. Na dénoncer style on nzamba botanga a créer la ngai ni na otika. Quel que soit ko zo atoko bonga. Italinyo so wana kaka na maboko nzambe. Ngeza kaka na démontrer on na yotika tininga na yotika. Do atana ata bobuma musu. Mais bobuma est-ce que bato boya na sima? O bo hérité silwana. Bobuma bango. Bozo luka ba guerre entre bino na bato o boye belé bino boza bino moko. Ponga na même foule ya bato. Pona bi opération tout neuf. C'est que zo lobela bato nyonso. Donc pour beaucoup mana tout neuf ne le roi soleil. Donc il y a pas de complexe. Roi soleil toi sinon que ça bilanga. Il faut ça bilanga pour ça neuf. Donc on a un complexe à moututé. Obanga mutute mais c'est mission na bino to l'équipe to obanga mutute voilà to yeto lobela ngo ndesi o mission na biso to lobela ngo to lobela nde ba vérité na makambo ba baye ba rater selon village bien wana voilà siko so to progresser na mission na biso to yeba pour to lobaki ndenge opus bilili mwana ko za biso ba image yem to sala ki na banda ko ba za biso kitoko boye ndenge wana pe to le mateka ko yebisa bino ndenge bolanda biso de partout dans le monde bozwa temps. Il faut s'abonner à la chaîne Nabino Congo Conscient TV et puis partager vidéo pour la lelo pour que ça vraiment promotion na biso. Ce qui est déjà bino boza na kati ya religion africaine mais toyoki kana kati ya religion africaine tuka na ba orchestre eza kuna na bandeko balandaka vraiment musique ya obino bobeta ko musique ya révolution balobi village Pemba Kalunga et Kufa. Côté le baki toyeli bango na nouvelle formule pour babi awa Bundumuna bundumuna fait dire ce qu'il faut bandungu zitendi soko kite ko ya awa. Kulite baba fe. Matono mingi ndeko kuti
baye o baloba mayewana Pembaka village Pembakalunga 9-3 et Koufa. Yango kasi nazo biso kidi ko kufa c'est que batu bazate. Ouais. Baza isu na ba apprenti te. Kasi pour boyoka na ba ikomo le tumba tozali opération 9 yango boyoki yango. C'est la musique de village 9-3 village Pembakalunga. Voilà. To kufa wa. Ngai bamsupe bayoka bayoki ka yo moko ba biki beta ensemble bika yo moko ba tomsupe ba biki yo pe osali eza ba benga ngo ba stratégie. Voilà. To vivre na ba stratégie na bitumba yango. Eza ya ba réalité ya kipavita. Bokasi ya kipavita ikomo le tumba dans bokasi ya kipavita. Naza na ba stratégie. Village profite tozali en personne. Voilà. Tozala ba ndeko kuto komi fléau donc todo ya na bombe. Donc lisange bike bazo ya na bombe. Tosolola na ba frère bazé belé ba nego ba nembumba ba madingana ba frère na nga tozala na bango bayaki na le 8 mars na concert on a betaki pa ba ya anniversaire ya ba OG po biso benga ba OG bayaki wana ba monika ikombola ata na voix ya ko concertiser kaka jeunesse na ye donc ikombola bumité ezaka nena ba ndeko ya mabe oyo donc ba comprendre ka mabe mais baya va ko comprendre toujours ba finira pas pour comprendre nde baya ko sala mwa bani na bango ko kende koloba ko bebisa tandis que ngana za na au nom de autorité morale ya 9-3 ya village Pembakalunga okutu bango basala te autorité morale ou bango basala te tolito yeba mais bo salila ka vraiment village wa bo sala mo na vision na bino ezaka penzani est-ce que bo atteindre déjà vision ngo to ndeni to yeba vraiment ne bo bandela ki ndingo tangi ba kombo na sotanga ki wana to yeba bo sala ke vraiment na vision maloba na to atteindre ngo ngana zo asime na dolo ba to atteindre ngo ko ba oyo ba yaki ndeti ko fortifier histoire ko falsifier histoire ko tenga misa histoire bango na ba monani na poisa po ikombola zali kaka po na sana ba OG na sana ba 6-9 na sana ba Jamaïca na sana ba ambassade na sana tous les tendances confondus de ba 315 na sana na za ebele kati na nga pe na minute na émission na zolo ba soki tembe soki bokiti sur le terrain na bandal bo maki autour na micro baladeur bo kaka ikombola autorité morale. Voilà. Donc ba yaki ne kokosa bato village Pembakalunga ezali ekokufa te etant ke ba ikombola baza vivant pe baza na bana o baza na kati ya école ya rap makuku donc tozo immortaliser œuvre o to yuti pa nzambe tozo immortaliser œuvre o yuti pa nzambe na moni de mati mo likolo to ki kono mo na ko bisa biso na tango toza na l'ère oyo bon génie eza na musique africaine so ko bisa biso yo étant que encadreur à bazen tozo encadrer déjà bazen na village. Voilà, déjà na moni to matimo likolo to mekana mo moke ko kitana se. Dolito yeba na mo ya lelo na héros toujours passé na milieu jeunesse na rap bo beta. Enjeu ya musique africaine. Ils ont vraiment une chose beaucoup. Bon, enjeu ya musique africaine, ils ont premièrement d'abord pas par rappeur. Voilà. Dans un mot que bé barato, dans un mot que bé baba. Mission ya rappeur ndé za la kawana. Comme même batu na sentiment té. Mais même batu plus que na ba valeur par rapport à nouvel ordre mondial. Ou ezakati na bino surtout biso to za na bilenge. Eza na ota na biso ya bilenge. Donc yo rappeur, oza yeba ngoka, oza révolutionnaire Africa populaire. Yo moko même ma population na sima. Parce que population no zo même bango na ba qui anti valeur. Tout faut même bango na ba valeur. Voilà. Pour bango na ndi baza ba to société. Bango na ndi to tinda bango basa ba bilama. Bango ndi to tinda bango basa ba nouvelle, basa la ba masanga ya sika ya ba africain tomela. Voilà. Bango na basa la ba ndaku ba tonga ba ndaku. Yo ta musicien, yo ta éducateur des masses. Voilà. Mais même bon on a ba valeur. To bebisa ba enjeu tout ça té. To la to même ma ba sentiment to corona, oni wana tout ba distraction. Voilà. To zonga na ba boulot na biso na ba domaine na biso. Voilà. Musicien, rappeur, tana onde ya ngoyo. Mais ça ba tout ba valeur. Voilà. Musicien, rappeur, tana onde ya ngoyo et puis pesa ba tout ba valeur. Siko deya lelo ko yo sala mo muke pasi na matoi ya bato. Ko yo ka bino olobi boza bande ko ya religion africaine. Mais vous avez la musique urbaine, rap urbaine. Ok, bino, failli vous tirer la bloc à coco, vous tirer la bloc à bloc à calamendé, nini. Vous mettez sous musique urbaine. Là, on va nous gagner, il va se évoquer au texte. Premièrement, d'abord, musique urbaine. Bissonnier sont tous en urbaine.
qui dit urbaine et ça va étendre et si tu mise à l'élaka cause à la révolution cause à la vutuka to religion africaine et pexinga tena fanda na bandal parce qu'on a urbaine na ngai ezo senga déjà ya ba fleur wana dans ba musique ya bongo et ça dans style et l'obité que ce na ça vutuka est un catholique to un musulman moko boy ba fouet purement musulman ya ba mboka na bango kuna basala ba rapte mais bazan ka ta diffère voilà mais diffère na bango eza ba valeur yango mo biso to beta musique to za na ba jeune wana premièrement d'abord to dans on a 6-9 ko eza kamba o ba bika ikombola pas autorité morale mais pour ni 6-9 ngaza 9-3 6 c'est ça 666 mais abongwa mi a komi 9 ndenge nini beta no loko wana mais pour na nia komi 9 to dans monde o ezotambola ère du perso donc mokiliza na mutation donc tout long on a période ya 6 pour to kota na période ya 9 yango moni na besi opération tout 9 ne leko ya roi soleil pas de complexe poko ma tout 9 poko ma pas tout 6 bato outi na 6 donc bato bata mal nécessaire parce que 6 de nini 9 de nini ba outi na 6 ba komi na 9 mais quand moi mtiro 6 c'est ça ka petit de chiffre phénomène o bazaki na ba empire égypte na ba mythologie na biso ba oyeba maram na zoloba oyo lelo na zoloba po ba bi mokileza marque de la bête yango moni baza bato oyo bato memama na sentiment alors que ngai na za villageois nga villageois na komi mama na sentiment te sentiment ni corona za yo mona mo sentiment te corona zo bomba corona za te ndenge nini ya yango moni ba rappeur ebele ba memami na sentiment ba komi yo ba misien ya corona na ko yembela corona nga na ko yembela corona te nga na ko yembela jamais corona za ka na pesi bango nguya na ndenge nini donc ndenge nini yo pesa ba ba message ba misien ba bete ya sensibilisation pour la corona yo pesa ba il faut na yebisa bato que corona za te il faut na yebisa bato za eloko mo boyemi mabiso na distraction un rappeur akokota na distraction te mais il faut atabwisa bato na message oyo euti divine pa nzambe po sa révolution afrika populaire bon populaire yango olingi bakufa na corona eza te siko na bie yo ba gimani yo kobimisela ngai na bandeko balandi bolanda biso ki corona eza te otondima mais corona eza te na obimisa na mode de musique so na ngi na yemba na oyembaka ya mondele tika oyo mbuye biso maladi wana eza mpona yo moko na nde opesa bateme oyo eza normal mpona société babi oui eza mpena mambo ya solo biso bachaine na temps confinement oyo tozwaki confinement fai batina mutu na mutu soko oyopaka yango moni ngai naza mosali na ngai ya musique donc na kati ya confinement na confine te nazosala boulot mais nazozela bo déconfiner par rapport ya etamboli na bino ya baimpérialiste nga aza anti impérialiste na bombarde oyo naozela na bombarde bien namoni tozokende bien émission na biso mais na motuna moko bojo kungolo yenga na Canada alinga totuna bino kwa bana bandal ofandi na bandal mais bo beta rap makuku rap conscient ngolobi rap oyo révolutionner rap oyo et olamsa makanisi ya bato mais totali na milieu ofandi ya na milieu moko boye showbiz eza makasi tellement que ba jeune ebele o bazobeta musique ya lelo oyo bakemi na nzela wana ko babima à tel point que soko osali bongo te moyo bima eza te est-ce que bino pe boza déjà na nzela wana to wana etali bino te to neni to boye te matono mingi ndeko kuti tolobi biso toza na nzela wana te premièrement d'abord non showbiz ezali tuna ba jeune yango baza na nini bazwi nini to baza na nini maintenant obia yango moni soki tobi tokende bato baki eza tribunal opus mona mpuzwanga nanu tolobaki nouvelle formule mbundumu na tseki mfwa bandungu zitendi babi soki okokai te koya awa te ya na ndeko moko azalaki na bino lelo oyo tozotala ye azovoyage azobeta azoroule nayebi te sikoyo oyebisa ngai te ndeko kuti motu moko akosaka bino te vitesse oyo bango baza nango na obilo botikali emonaka nde sa mema bino pifo ekuti mayela eza bongo te amema pifo te eza nini vérité eyaka na oyebi omwe ndeko na olobela vérité nayebi kombo na bango bato tozalaka na bango na village ndeko voilà ye wana opus mwana tozalaka na bango toboya yango te mais ntongo olobi ke showbiz esimi monde tuna ndeti bango basalaki nini to baza na nini
baza na eloko te etant que autorité morale te maintenant bien de ata yo moko tozomona bango na ba grand ba publicité tozotala na ba TV ba publicité ezosalema ba nzembo ezobetama tozotala bango na ba chaîne minene na ebite ya de tondimaka mpe makambo mosusu eza bien fo tondima ngo soki balobi soki moninga azwi fosani opuse mwana sepela yango tolobi toboyi te moninga azwi sepela même na ba valeur nini na ba sans valeur tozalaki na bandeko ebele basali bapublicité na bandali bandeko wesa bandeko guilin baza oyo ya baproquaquer forta toyebi nde fleuriaki kisasa mobimba ya biscuit nini ese nga na kolia biscuit nga mutu na concert babilo mosusu faut te ba valeur towelela te tolukaka nde plus que valeur etant que autorité morale showbiz esimba monde na combien baza nango bango tout ouleka bo yango moni na biso nini toza na 6-9 6 places banti valeur ezali tolakisi bango elembo ya 9 eza pembeni na bango donc bakokima biso te bakoéchappe biso te toaka na bango na ndenge baza tuna bango baza na combien oyo oyebisa nga na oyebiso kaye bandali bajeune nyonso bazela autorité morale ikombola etumba mpo alibere bato eza komikumisa te oyo ozosala mpo toyebi ke moni biso tolingi nini awa toyaka mpo tolobela yango ya ndenge mona tolingi totonga mpona totonga tosala mama malamu yango balobi apprécier l'homme à son époque so moninga osala bien te pourquoi pas tondima mosala na ye ezomonana tozotala ye tozomona azoroule nayebi te na minute oyo balobi moto mayele asalaka bien na konoyi baninga te moto mayele asalaka bien na konoyi baninga te voilà au moins éclaircir baninga aposala bien mais so nuyi baninga okasi oyo okende na bien okende na bien te bon alors nangi na biso bonde kokuti mayala wana na kati yo te bandal tous les quartiers confondus Bisengo Adula Lingwala Lubudi Sinkin Kasavubu bango tout bazelaka libérateur ya ba jeune c'est ikombola masuwa ikombola pona nini tous les oji ba commémorer mythe kitoko ce que tant ba hôtel la mythe kitoko ba mona lokwa tabou na bango ezana comme prophétie na ye ezana c'est ikombola tumba pour aussi longtemps ikombola tumba libérer ba tout ba o tout ba oya pour ba nuit ba ya osala lokwa ba nuit biso te ba okende toujours na échec total yango moni ndeti ndeko na biso westa bachango tozana wana za frère na ngai ata yaya na ngai obeti na musique esali succès na monde ya showbiz o bazolinga bakende kuna balobaka basala musique ya showbiz mais na tete musique ya showbiz te mais ya forme ya showbiz mais showbiz te mais ya conscience nyonso esala succès ti lelo basenga yango parce que bango lelo ni bola basa na eloko te ata nzembo wana bayembi wana nabimisa na nzembo tosala na ndeko westa baovote nzembo wana baovota ngo koleka mosusu na oyo ya bango babimisa comme pièce sikodeya toyi toyeba babut nini to ba projet nini village eza nango na musique mpe na kopeta ya rap conscient po toyoka vraiment na Congo babut na bino vraiment ezali babut na biso eza bamabomisi ezali mpo tolinga tobwaka Maxi Single oyo tobwaka et aux à la 4G titre nango eza 4G eza na 4 nini titre eza eobanda eloko liboso to obanda ko bimisa liboso eza bokasi na yo to wana ba projet ko zana ouais eza bokasi na yo kwa ni bokasi na yo tous les races sotali na mokili o lelo to olobela voire même atana ba kombo na bango balakisa ba bokasi parce que tikali race moko alakisa bokasi na yo nde yango wana omoni ke place rapper azalaka ntango mboka mokili eza par terre rapper ntina na ye kozongisa nouvelle ordre rapper aza messager auti voilà sikoyo na biso toli toyeba est ce que baprojet na bino na temps oyo village mpe makalo na 9-3 eza mpenzani bon baprojet na biso oyo toloni kopesa bino eza toprépare Maxi Single ya 4G kombo nango 4G eza na 4 titres mais tobanda na bokasi na yo oyo tobanda nango mpo nini bokasi na yo la force mpo totali na tous les races na monde oyo batelami na terre moto nyonso alakisi force na ye mais tikali kaka force moko oyo ifo emimonisa na mokili mpo c'est temps de la vérité yango moni biso bamessager toye
po to monisa force yango yango titre yango eza bokasi na yo après oyo kolande oza ba sang rouge ekozala ba mobikisi est-ce que wana oya na temps nini na année oka toza to c'est la kaka te ekozala vraiment na année oyo voilà si d'élevé les totambola tobika balongo ba osala ekozala mais puisque yo ebika nde totambola na makambo yango kaka nde mwa bamabako tokutana nango mais eyelembisa biso te epesa biso kaka toujours bokasi ya kofaire face nango voilà epesa toujours bokasi ya kofaire face nango voilà tozopusana vraiment na suka émission na biso neka baosalanga vraiment kuna nsima na nsima ya bilili naza na lisungi ya opuse mwana yeyo oyo boyokaka yo kaka ene moto azosala vraiment bosa biso kitoko boye na bandako na bino deya je pense que toosite na biso ma faki opesa biso somo eloko moko boye elongo na bandeko balandi kolanda biso esala biso mwa plaisir na ntango na bito opropose biso nini sikoyo matondo mingi ndeko kuti biso tolingai topropose bino par rapport nanu ya reconnaissance to reconnaître l'esprit na biso vivant oyo ata na chair tozala na ye te personnel esika azali niti kitoko toza nao elongo topropose tosala etinda mpona nini titre etinda mpona etinda ya moto ezalaka nini na mokili yango moni tobengaki yango les anges de l'air donc batemps oyo tozali yango tobengi yango les anges de l'air ntina na biso mpe oyo bagene toza na temps oyo batemps eza nini faut profiter na temps donc faut monisa ba valeur yango topropose tobeta etinda boyoka lisusu frère na ngai voilà eza bongo mpona kosala plaisir na bojo kongolo yenga masolo kati pourquoi pas yenga coup du tour du monde grâce Kabila patrona oyo eza mpona bino savo mita kuvi kasi molimo na ye kupite tokabwani na motuni kasi na molimo te tokomina ntango abosomi nokotelema mapesa nzela malongo wakisa masolo yesu pekeba lekulusu moto amemela yesu kulusu akoma nde kutulu talakino akata shaude na butu akomi marabu nyonso wana baido namoni eza nde bosoto libona misato bisimbanga matweki matungulu anza mpona mpona boya bakristo kobanda na sango ntina mosengo fumu anza apesi ndakisa nanegula mwanda mpona kanda ya bitakanga na boya koyoka masolo ya banyama ngai miti na kokunda tina suka nde timika machwa mpona kanda bokanga isaka banyama yo nyama yoka kikokole tuba solo makasi unda mutukae ya biso bainokidele babomaki bambu babomaki bavida baboma lumumba mutukae ya biso bainokidele babomaki mbangu babomaki bavida baboma lumumba. Voilà, bravo, vraiment, en tout cas, et sali, qui toko makasi, n'a pas que batu bazan abandaku, ba beti mabogo et puis ba sepeni. Et on habite tant au yoga rapport, au qui nous m'a mis qui toko, au qui nous aime, au kansarani, et que le belarani, tina 9-3, village de Bakanou, on a des communes. Et tout, c'était un biseau, après. Ça, la biseau, bien, makasi, toko minoa, les sous de biseau, tout le monde a été, tu immortalises esprit na biseau. Pour un esprit sacré, il y a bonne musique. Voilà. Donc, bolingo mindoule, musique il y a village. Voilà. L'issue na bandal, oh et ça la raté, ma belle aigle. Place à ça, à mon avis, ma jeune conscient, pe courageux. Bon ça la makambo. Pe yango, bande konyo so batali banda mboka, na États-Unis, na ba Europe, na Afrique, na Asie, na Océanie. Premièrement. 001 MC Gouvé Marshal Taïga place aux alliés Loukina Masananga ya Oto Akine peka la carte village aka libana mboka 9-3 PV nanga Roger Basila Barei Mandera Nabia nefu opus mona pour habiter na posé le mo so ngaka le logo otanga no batuna yo o vraiment tous na biso ni ka totikela na biso batbalo mais na zali na poso so ngana le logo otala caméra wana otali bina caméra bien oyebisi bato s'abonner à Congo Conscient TV, chaîne de télévision, et puis vous attendez de partager
ebeo bazotala maloba na mboka matondo ndeko kuti nasengi na bafani na biso nyonso oyo balinga rap makuku toujours puissant rap révolutionnaire bosabone babone ebele bato bolinga biso libanda mboka na kati par-ci par-là bosabone na Congo Conscient TV. Voilà. Puisque boyeba qu'est-ce qui dit les êtres conscients pour tout le temps na air diverso tokoki kobomba eloko moko te. Donc il faut topesa ba valeur. Qui dit valeur c'est conscience. Conscience c'est moi nde bota mbumba valeur. Donc to s'abonner belé na pesa bangote na 001 MC Michi na États-Unis d'Amérique na pesi ve nanga Roger Basila Jogo international na pesi kina masa nanga collègue musicien. Merci mingi pour na clip au waki dans bandal tombé na pesi mbote na ba villageois na Matadi Mayo na pesi bango na Delvo ba villageois par-ci place tout bozali ba Caps Kapangala na Salire il y a même qui ambassadeur chef d'état-major P69 Empire. Voilà DA artiste monene Masou Aikombola en tout cas tout na souki émission na biso mais biso ozongisi vraiment merci mingi na ningo suite temps na oyo fanda pour répondre na ba question na biso ngape na sengi bino merci mingi ndeko kuti talaka elongo na délégation ya caméra ya tata Obis mwana pour mingi merci donc toza na pona kosalelaka bino oyo bokoya kosenga biso na ntango tozaleli. Voilà, matondo mingi ya solo bozalaki penza ebele tina kolanda bongo émission na bino tolo belango ya mokolo mwalelo ya tuka sa ipe esengo zaki okati ya mitema ya koyeba ete bozalaki na biso elongo tozongisi matondo na bino ba oyo bosungi biso de près ou de loin boto kongolo masolo ya kati yenga coupe du tour du monde Idriss Indiana Basunga na France ozolanda biso pourquoi pas grâce Kabi la patronne Opus Bilili mwana yeyo yemtasungaki biso vraiment bobozo biso kitoko boye na bandako na bino ya solo to kutani na mikolo oyo ezali koya awa esuki pona lelo tolobi ciao. ko bouger to ko ningana te balobi tango koti awa otikali mbala moko na Congo Conscient TV. Vous s'abonnez massivement. Balobi awa information tout ça. Politique, théâtre, musique en général tout ça avec lui-même les boss. Bojo Kongolo 001. Balobi 001. Bojo Kongolo balobi non, y a pas toi, y a que toi. Hein? Congo Conscient TV, y a mon chaîne ya malonga. To ningana te, to za la